Le 3 février, oh yeah! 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 Afrique, oh yeah! Komina Nzanza, oh yeah! Le 3 février, oh yeah! Na kombo tata mwana fe molimo santu. Ngai kombo na ngai papa Matondo Ndosima office. Pour le lancement officiel, il y a le 3 février pour la sensibilisation. Lelo ezali mokolo monene pour célébrer la fête. Il y a le 3 février. Toyeyi kopesa lancement na biso bana ya Afrique pe komi na Nzanza na matadi na tina mukuma oye pesa mila biso ya le 3 février. Mutu nyo soye bake, c'est l'Afrique azana mukolo moko o papa Simon Kimbangu Kyangani. Nzambe na biso molimo santu apesa na biso bana c'est l'Afrique pe commune ya Nzanza. Tozali na sengo ya ko préparer milulu na biso ya le 3 février automataka na mboka Nkamba. Ezali dati oyo carte d'Afrique et mona na ki na mboka Nkamba. Papa Simon Kimbangu Kyangani molimo santu apesa yango pa na biso bana c'est l'Afrique pe bande ko na biso ya commune ya Nzanza na Matadi. Ezali na esengo mingi. Papa lobaka yango ete to panza yango na mokili mobimba. Ayo kangwa suma peto ngengisa na musala oyo ba pesa kabiso ya place ya carte d'Afrique oyo monanaka le 3 février 1989. Le 3 février on est allé date oyo carte d'Afrique et bimaka na Yelusalemi na Nkamba. Donc yango to bengi na batu nyoso papa le biso fête oyo apesi biso kasi alobi na biso to panza yango na mokili mobimba. Ezali fête pona mokili mobimba sika nyos kimbangisa zali tozo lancer message oyo yeba ete incertain le 3 février 1989 carte d'Afrique et monana ki na Nkamba. C'est vrai et pesa meli biso bana seli l'Afrique mais eza pona mokili mobimba ko banda biso bana seli l'Afrique komini mobimba kimbantse ke pe mokili mobimba esika ba kimbangise bazali tozali koya Nkamba bongama seli l'Afrique eza koya. Le 3 février, tozo profiter pour le balabatamité mamalamu oyo likambo esepelisie ayeba ete biso nyoso toza bana Afrique tokelamaki na Afrique esika o papa diangenda papa molimo santo abotamaki esika carte d'Afrique ezali nde na yango esika oyo ezali kokanga mutema te na bamoye na yo ekosala ete fête oyo ekende liboso pe esalama ndenge tata molimo santo asengelaki biso yango topanza yango na mokili mobimba. Nde na yango partout aux Ali, toi ben été fait si oya carte d'Afrique et ça le col ajeté qui n'enga mataka dirigeant mataka koreki n'enga pe va pensé en haut biso bana c'est l'Afrique mais eza pona mokili mobimba surtout bana kimbanseke oza la mwana section songolo pakala ozo yo ka message oyo pensa contribution na yo oyo monani na yango ekosunga pona kotonga Nkamba Yelusalemi ya sika. Bamane anaba anaba oh Mikolonias anaba oh Mikolonias anaba oh Mikolonias anaba les 3 février les 3 février anaba oh Mikolonias anaba oh Mikolonias anaba oh Mikolonias anaba les 3 février.